forum menenzela Kasumbalès ba rebelle bazokota service intelligent à Katanga bakangi ba rebelle ce que wala ben en forum boabana boben en forum de haute serait dans salisa wana ya mabe oh ce que bien beaucoup salisa ndé à malam mais ce que tala siko bato bakangi 125 rebelles oh ba otina nzela Zambi bon ina collège ba on a faire ma kabila na Kachamat parce que service à renseignement au dans la kata Katanga ba congolais ba tche bango maboko parce que wa to benga makanisini ya malam le service atie bango na kati avion le quoi ba koli le Kinshasa ba na ndolo siko bo le besuni. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Nambalandi na biso sa fois céleste mbote partout vous avez qu'on a biso na internet topé si mbote pandi qu'on a biso Mustapha corps médical na niveau Angleterre et topé si mbote pandi qu'on a biso Emelenvu mobala ma blandine papa na blendi mwana mayele pe topé si mbote et pandi qu'on a biso Vudisa mobala ma koni pe topé si mbote na babone na biso nyonso to pesi pe na mbote belé surtout na base na biso ya parlement de Bouraï MKO ngam zali numéro 1 pe na pesi Amina ngai intime chaleur chalamama mbote pe na pesi Kamba mbote boyebi que actualité toujours beta oyo ya complot contre république o bomoni ba congolais té mais étranger donc étranger balingi be foro ba congolais ba osala té na mabele ya bango moko et to kobeta pe ma solo ya arrivé ya pape pe to kobeta pe ma solo ya arrivé ya roi belge au bazoya na bikeko ya ba setre na biso to kobeta ba actualité zebile boza toujours scotché. Premier point, tozo lobela matali rencontre ya bakatangé na niveau ya Katanga. Bandeko ezo pesa pasi bapaya oyo République démocratique du Congo et yambaki bango et bapaya wana vike bagutaki déjà miel na kati ya République démocratique du Congo et bapaya wana babi bakotika Congo na kimia te et bapaya bakomi ko créer ba foyer de tension et ba paya ba komi ko bimisa ba biloko mususu oyo komi ko pesa na ba congolais ko banga na kati ya Katanga ezali na kati ya Congo ba Katangé baza ba congolais et ba Katangé ba kolinga te ke ba paya baya ko dominer bango na mabele ya bakoko na bango que ça soit ba paya batie misolebele pour la kosomba bongo esprit ya ba congolais mais Bortotom Katangé ba rejeter bloc ya Moïse Katumbi bloc ya Joseph Kabila ba rejetango en bloc ba véritable Katangé ba lobi lokola Tshisekedi du chef de l'état ayaka déjà awa kosola na biso et to comprendre et loko bino boye ko sala lisusu tozo ba ngote et bakaboli bakanyaka kopesa ba congolais musu baza faible soko tali impact ya rencontre oyo chef de l'état kende kuna ko fandi sali des tribus ko tali sabango intérêt à mabele ezani et Tshisekedi état que garant de la nation commandant suprême aibisaki bandeko lokola biso ba congolais tozui mboka na biso na maboko biso moko ba congolais to fanda toyeba nini tokosala na mboka parce que toza devant l'histoire et to linga te ke ba paya baya ko fiancer biso parce que ba paya na mituna bango balingi te ke kimia ezana kati ya République démocratique du Congo donc pona ba paya bango balingi peuple congolais azala toujours na kati ya monde ya confusion et lokola Tshisekedi dans un orthotome au boyebi de père et de mère et ba véritable Katangé au baza de père et de mère
bangonde baye na bloc ya gouvernement congolais et bloc ya soi-disant bakatange o boyebi bangonde balingi batia sko confusion na mutu poni balingi batia confusion na kati ya province ya Katanga boyebi que za province moko riche boyebi et bato ba dirigeaka kala ancien gouverneur ya Grand Katanga asignaka ba contrat na ba pays mususu babanda kozwa bomengo ya ba congolais à partir ya Katanga et ancien président asalaka tango atiki pouvoir bapoli na maponami lokola ezalaki coalition azwaka leki na ye oyo bebi na kombo azoe atiaka gouverneur ya Tanganyika boza pena attentif mpona expliquer bandeko bacomprendre numéro 1 mboka Tshisekedi akei kuna bato basepeli papa merci ndoye wumela nzambe atindeli biso yo mais après kozonga chef de l'état bandeko bazongi lisusu donc mpona mutu na bango balingaki babala ye discours oyo Tshisekedi ayebisaki bandeko na ye bacongolais na niveau ya Katanga et via contrat oyo ancien président congolais asigna et via contrat oyo ancien gouverneur ya Grand Katanga à l'époque bango mibale babanda su koyokana te oyo mosusu abengaka ndeko na ye Jida oyo mosusu alobi tokoki kolinga te ke epenge tia liboso erate ya mibale ya tokolinga te oyo mosusu alobi batieli nga poison babeti nga tonga poison mais lelo base décide bango mibale boye ndeko biso na yo toyebi koto towuta bacongolais oyo conscience ezongeli bango badefendre patrie na bango oyebi biso bacontrat oyo tosignala bapays mosusu bapays voisins mpo la richesse ya Katanga et soki totiki na logique oyo Tshisekedi akei nango biso na yo via barapport ya bamapping FPI donc toza déjà cité na kati wana e bakomi baposa bakanga biso tozwa document tozonga na formule ya kala tokosela papa na biso Moïse Tshombe makambo ke bakatange balinga katanga te bakatange balinga te ke katange katana bakatange bebi ke katanga eza na kati ya République démocratique du Congo makambo okondo Mobutu alobaka bozongo basaventure te tanga alobaki tata bo moko ekolo bo moko mokonzi bo ezalaki ya baventure te ezalaki Mobutu bande kosaka koyebisa bilima ya mokili bilima ya mai bilima ya mupepe kotalisa bao ke Kongo kotikaka jamais kokabwana mais tala siko awa na biso moko lokola tolingi mbongo mingi eno patrie ndo moni bétranger oyo bakomi siko okotela na bakongolo baza faible tosepeli na bototo mukatange oyo barejete biloko wana to en bloc oyo tu bozomona ba réseaux sociaux na ba TV etandoike eza bato bazwaki mbongo ya bétranger wana e bétranger batali na contrat na bango babandi mpe babandaki balobing na bango déjà depuis 2021 etango bakei Katumbi boyebi Katumbi akendaka na États-Unis Katumbi akomaka na États-Unis bayebisa ye boye bino tu bokende na nsima bozala baalie ya Tshisekedi nde tina bomonaka Katumbi alongwaka na lamuka aye korejoindre bloc ya Union Sacrée et alala pongi te toujours abandika ba démarche
na mutu ya Katumbi babandaka contexte le quoi Tshisekedi le père a Koufi mutu akozwa bato ya commandement opposition c'est Katumbi parce que nde Tshisekedi mwana comme président koto siko elekelaka bango nde yango wana batala siko mais couple na biso esimba te ekomi boye ndenge nini tika tobeta masolo bandeko bayeba yo mona tata ya libota ake afandisi bana bozo bunda nini bozo elela nini boza bandeko bobunda te boswana te susi na nge eza botanga classe susi na nge eza bozwa misala wana papa atiki liloba na ye papa akei voisin moko boye aye kaka pa bana wana voisin lokola aza ami ya tata ye pa ye makambo tata na bino ebisi bino akosi bino wana discours ya bétranger oyo bana bakosa peuple katange na mutu parce que soko tuni bango arrivé à Tshisekedi musala Tshisekedi asalaki na Katanga bekoki te parce que musala nini oyo Katumbi na Kabila bakosala su na Katanga Katumbi a dirigé Katanga étant que ancien gouverneur bolamu nini asali mpona peuple katange Kabila a dirigé mboka 18 ans bolamu nini Kabila asali mpona peuple katange eza te omoni koto bazokende na logique wana logique ya mabe ya kindoki logique ya kindoki est-ce que Kabila ayebi te ke makambo atindaki na Kasai baboma baluba bakasayen bacréer un réseau moko boye kamwena tsapu nani ayebi te est-ce que à l'époque à Kabila kena osasa forum kuna totala na biso na bino mbutu na mbutu misu na misu esalama te mais boni lelo Tshisekedi mokonza mboka apesa orientation voisin ye po abebisa discours o tata ya libota lobaki so awa pe sikoyo vi ya bato mapinda ya force armée congolaise na la police musala kitoko na ba service na biso nyonso topesi bino merci bolakisi pena ke boza ba congolais omoni soi-disant forum menenzela kasumbalès ba rebelle bazokota service intelligent à Katanga bakangi ba rebelle ce que wana obenga ngo forum boabana bobenga ngo forum de haute secret na salisaka yaki wana ya mabe o ce que bino boko salisa nde ya malamu mais ce que tala sikoyo bato bakangi 125 rebelles o bauti na nzela Zambi boina collège bango na ferme ya Kabila na Kashamata parce que service à renseignement o tala kati ya Katanga ba congolais batie bango maboko parce que wana tobenga makanisi ni ya malamu pe service atie bango na kati ya avion lokola bakoli ale Kinshasa bana na ndolo sikoyo boloba suni soko tali kaka bapropos étranger ezaka mabe contre bacongolais kuna mosusu abengi abi botika bango bakende kibolole na bango yokana badiscours moko ya mabe ya haine botali bino moko rencontre ya na biso Fayulu na ancien premier ministre ya Matata Mponi bango baki baje to bengo bayaya batuni Matata Mponi lelo botelemi na Madame Fayulu po azaka diverser na bino
lelo ozokumisa bidon Fayulu aza mutu moko élégant et batuni mpe Fayulu na régime ya bamatata pone nde bapesa moto de babeta o gasi na mutu epesa pasi biso na marche tozokende tindika toke babeti biso gaz ya Martin akwei biso totomboli ye toza baguerrier mais boni lelo ya Martin ola ya na kati ya ndako na ye ya Martin akimi ndako et ya Martin ke ko rejoindre de bloc ya bacapitaliste po ba ko détruire Congo sikoyo na Tshisekedi oyo aza président de la République na bino makambo bozosala so toyokela nani toyoka ya bino to toyoka tata mokonzi po soki bolandi badiscours ya Moïse ntango azongaki na Kinshasa ntango Kabila akadelaki ye alobaki boye République démocratique du Congo ezwi un bon président oyo aza na motema ya bupapa oyo asali eke ngai oyo Moïse oyo bakanelaki nazongi na mboka na ngai elelo Moïse alobaki no toye mpona kochange pays Tshisekedi aza na vision moko te mpona mboka tala sikoyo so totie makambo oyo olobaki ezali ndoyi na yo to ezali kaka yo moko sikoyo lelo azopesa bango mpasi pression oyo Paul Kagame azotia Moïse Katumbi na Kabila mpona kope ya cuivre na coltan na uranium faut tolo bavérité faut tolo bavérité po Paul Kagame ebisi bango vérité nde naza boye awa sedi doki mai ekomi okota awa doki nakomi otepatepa nga na kontaki na bino ke bokontre Tshisekedi mais comment Tshisekedi akontre bino doki adrible bino en douceur Tshisekedi mwana ya chichi donc adrible bino mpe en douceur sikoyo kota Tshisekedi akomi botali écart ekomi okita États-Unis alobi nini mutu nyonso aza allié États-Unis d'Amérique mande esila te aotikala wana vi ya conflit ya guerre entre Russie na Ukraine so kota mpe bacapitaliste bakomi kotia ndeko na bango kuna pression Paul Kagame yo bakotina so batone ya batone ya uranium sikoyo tozokomprendre te eza ndenge nini koto kuna Tshisekedi aboma coalition ote totindaki Moïse Katumbi akende koinfiltre na kati ya union sacrée siko Tshisekedi atimbela Moïse Katumbi po Katumbi aza na kati ya union sacrée mais biloko aosala est-ce que eza vision union sacrée parce que union sacrée ezali lopangu oyo mpo ozalaka na kati mais ceke oyo kosala complot na bato badongolo misu baya kotumba lopango eke oza mwana malamu même libota na banoko bamakulutu bakobengana yo na famille nde omoni baje nyonso bazosala sala oyo ezosimba te service intelligent mpe donc bantene ezaka likolo ya komata kuna la police azocontrôle terrain FARDC azocontrôle azopusana nde kaka muzi alobaka molimo mpe manakimi la guerre sera longue et populaire kaka koto eutelaki nde ekozongela kaka kuna boyoki FARDC te nde azobeta azokende pam bini bazolanda batroupe nyonso négative so oza ya Burundi bakolanda ntina kati ya Bujumbura
donc mutaki mate olongai bitumba telemela wana bunda ponini ba président Burundi mboka Burundi na Rwanda na Tanzanie baza parmi ba pays oyo signaki accord cadre ya Addis Abeba so ba comme mais bato koko azubilo ko pia ya boza devant koko descendant ya Fumukimba donc nazo pesa bino biloko bo comprendre yango na bandi na bino malé na oke na bino ti bo comprendre koto kanda Moïse Katumbi ezali na koto kanda Kabila ezali na koto kanda ya Martin Fayulu ezali bo basignaki ba contrat bayebanaki déjà et ba contaki na ba kabundi na kati ida beti batala boba zonande ba déboulonner système ba mukedo to tika mso libanda majime les a susté to resolver beyi wapi so mamutala ka ndela musika siwe kuna zandeni États-Unis ça lobby tu sais que déjà un bon joueur tu serais le bon chef de l'État abotam lenda kwa politique akola lenda kwa politique pour la sorte tuni batebela diaspora mais il y a une tiseke da salini yebite ka tiseke da mona tiseke urakote barabaki akabwana na Kabila na coalition botre da kabwani coalition c'est si là en tout cas bino boza pena phénomène ce que bon tala parce que ote to akabwana na Kabila coalition kufa donc boyinaka Tshisekedi po abaini na mandat na nga exilé politique ozate muta ko sate ko te na kima po ba oluka na justice congolaise oza congolais yaka ko s'investir na mboka na yo siko bata kopa bangulu nde batomboka mabe kope kufa kope daya ote na moni fona sala na boka ngunda na ke na foyer social na Paris babité chef de l'état na baki mambo vexé politique esili alikande bati pe bazo nda nde ba bazo commander bango boye ba ke Congo koto Congo ezalaki na koto Congo to komeli to kene na bongo malembe to kendaka na malembe wala nde Congo ko motombola mutu tsoka ba bazo klasaka armée congolaise comme boya comme yazo matazo eza ba fantirité même attends les sortes tous les militaires congolais ba rebisa bino boyo na rebisa bino comme un Tshisekedi chef de l'État, biso ba soda congolais to central plan que non, to comme à l'aise. Tout ça peine très à l'aise. To quel est le côté. Mais talaka étranger. Donc la politique déjà, il y a quoi invité armée. Parce que comme mais armée congolaise c'est une belle bison déni. Parce que Nicolas Mboka, ba chef de congolais d'origine de père et de mère. Ah ça va vanter. Yo aziti ba congolais ba fanda ki pena bango moko pena boye Noël Tchani si pena fanda pena bité photo ça mobeko moko boye pour postuler faut na tête ya pays faut dans des pères et des mères yo ka seza ki ba fanti ezaki yete eza mili mondial ba koko na yebu ya ba kimpa vite côté lié nda abeti lo kapata pour ça tout ni ba to bobo mobeko mpoani et ça va étranger au combo langai Dieu donné Karouzi Keringa sur le bâtiment là il y a tomboki non cette côte où je vais continuer bon ba linga ngoti ba futa ba enseignant bon ba hôtel ba enseignant ya
LI Bangoana. Plus de 70 000. Nicolas Kazadi. Et Simbo est côté d'Akuna. Baba, ça d'ailleurs, on a bon. Parce que mon père a sous raison. Bon, quand tu as dit que tu as enseigné, tu as lisanga bonganga. Tu as marché pour te soutenir l'enseignant. Il y a le besoin de soutenir l'enseignant. Quand vous avez un ministre, il peut pas Kabila soutenir l'enseignant. Le monde tu vas enseignant, tu vas timber les binobité. Aussi, le temps que vous avez ça, ils ont détruit l'éducation. Il y a un avis. Tous ont qui bakou. Merci, l'enseignant. Donc, bino boninga ikaka, mboka tika na logique ezali nango kala. Ola kimbongo Jeffrey. Ezofuta ba soldat tanzanien, ba policier tanzanien, service de renseignement tanzanien, na ba rwandais na ba burundais, wani be boninga. Mbongo deuxième. Ezofuta ba enseignant rwandais. Au Jeffrey. Mais ce que tu as bino pas question, mangamba si. Il faut que les Congolais bazana au chef bazwa mbongo na bango. Parce que les étrangers bazana kata kopo wana basiliki balembi nzoto. Bamo parce que argument est au sale. To créer ni ate to landa le roi est pas tukuna na katanga biso peut quelque chose ba oubesi ba katanga ni. Ba katanga ba timbele ba siko vérité. To boy biloko wana. Et c'est tiré d'ailleurs ka. Ate ibiso. Congo zamboka na biso. Congo zamboka na biso. Bozo ko bebisa mitu ya batu mususu botika biloko wana. Tala biloko bosali ya ministre ya sport. Donc quand ici l'esprit que non oyo za katange ndeza bozo ki tsengedi ya mimique de pas na coupe du monde et barako loba il faut to bloquer machine le pas longo. Ce que bien bozuni. On ndeza boye ministre sport bloquer championnat. Bakanga kelo kwa nzambe te bakanga mupepe te so kangi mupepe koya la vitesse nango e ko pikola konto telema ke boke kuna ton demande to kende bien lokola Paul Gaga Mathieu Moïse Katumbi pression wana Kabila mais boyebi ba contrat to signaki libanda Mambetali cuivre ya Congo, coltan Congo, cobalt ya Congo. Et Katumbi na tinjo aux États-Unis. L'Américain bien en tout cas Jean-Claude Soka Tshisekedi. Bon qu'il y ait une élection, tu es président. Tu as compris beaucoup non. Bon quand tu es si ma président cour constitutionnel. Mais simbité. Est-ce que j'entends bien noté? Bon meki par tous les moyens. Bon meki penda bon meki. Ndé bala bon mo mbala mekak. Mais simbito tikate. Et yango moni na makambo bimi lisusu autorisation à deuxième volume. Donc moni justice internationale. Ba décider boyer. Ba remarquer ba crime ça mi na Congo tina mo lelo ba criminel bazo tambola na bango kaka ba bisko bazo kanga mutu nyoso asalaki ba mbeba ba ki pesi te ke te yenda za bete bakangi yo bomoni bino moko session e continue kata nini ya Sena kamata tampona le balsus mbala bengo acharnement te ou acharnement de pas reprocher binoté ba le babo ebilo boni ba le babongo te siko le kola comme ça peut armée donc bozangi siko armée congolaise vraiment besoin nini wote bat bakufi na jugu bakufi na Masisi. Mais est-ce que le quoi est-ce que l'armée congolaise ils ont bête ils ont kende liboso
FARDC, la police, les services, et ça, Moussa Gito. Voilà, bon, on va souster. Qu'on ne va pas que non, en tout cas, FARDC, félicitations. Voilà, bon, le bangote. Voilà, bon, Kangi Prema. Si vous avez dit, sommes tout le monde à Zokaki. Voilà, bon, tchatcha, bon, papa, Julien, c'est le même avec un plateau. T'as la titre, mouné. Autant mon état de siège, l'ongwatine, l'ongwazate, batbazakouf. Mais ce qu'on état de siège, foutu Mbouma. Paul Kagame appelle. T'as la biso, t'as la. T'as sangi na bande qu'on a biso. Yakatang. T'as pas si bien Mexique. Parce que vous comprenez que bateau va être infiltré. Vous avez si vous avez vérité. Chef de l'État a dit déjà que solo là, à droit même moral. Oh, Bikangi. Bah, non, la cachamate, tu reçois la deuxième folie.